Lisolo eza kokoba et c'est reparti. Voilà tobandi bongo troisième saison. Landa lisolo ya bandeko balobi liboma ya mbongo. Eh, mokili yango bandeko na mbongo ekomi mpe liboma. Voilà masolo ya bana mobali ya bana mibali oyo. Voilà bakendaka wapi nsima nango kaka un mois pamba vie change. Na libanda tomona mwana mwasi akotambola na zemi monene kaka pe wana pe motuka kitoko soko ah soko moni boseke moko na bango voilà mbala moko marche arrière ah mama atali lisolo pe bandi nzoka nde ok ah okezie azalaki wana Atali atelemi voilà. Mwana mwasi oyo nde nani? Ah, abeleli. Oh, Amara. Oh, oyebi ke fete mwana kaka siko ndeni ça va? Ah, siko mutuka ya nani o? Oh, mutuka oyo. Moko kaka ya ba choix naza nango na, na lopango. Okutu ya grave te, ozobanga nini? Osala nini awa? Oh, mais zela nanu. Oyo nazomona nini awa? Eh? Amara vraiment ti obala penza boye ba biso awa invitation tozwa te. Toyeba pe te. Ah, kasi te makambo nga bolingo yango esukela biso kaka boye. Tala sikoyo. Osoloba so nini wana? Amara nazoyeba bien. Olobaka ke non, hein? Bato bayaka kolinga yo 12 mibali balingaki babala yo moko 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 oboya bango avant nga naya kolinga yo ah kasi moko kaka oyo baboti balingaki nabala nzoka moto moko yango mpe motema mabe bolingo te ayelaki eloko mosusu atia nga zemi akimi tikoloba boye ko Ah ma chère, tala ekufeli te. Oyebi ndenge ngai na tobetaka tozalaka bien, tosala mpe mwa bolingo yango, mais tobongisa makambo na malembe, ekufeli te. Olobi ya Okezie oyebaka lelo babongola ye bakombo ebele. Balobaka lelo ngai naza chief Okezie Igwe, natambolaka likolo ya mbongo, mbongo ebangaka. Ah bandeko, makambo nini oyo? Ba agenda ya kala bakoma solola bien. Pardon nabondeli bino boboma ngai te pardon pardon nakufa te pardon botika ngai pardon toyokana kanga monoko yo boni yango te patron na biso lisolo tokobetela ye toyeli masolo mosusu oyoki siko mbongo eza wapi bimisa masolo biso totanga tokende e moto oyo yo talanga bien fongola miso Oyebi nini nasalaka na vie na nga? Nga natangisaka makila bato. Ozo comprendre eh? Naza makilavore. Ekomi jugement liboso ya kuluna. Olingo kufa? Nakufa te pardon. Olingo vivre? Eh? C'est simple. Mbala moko tanga, tangela biso 50 millions de naira. Otangi yango obiki tosilani. Makambo esili wana oyoki? Bon ça va. Alinga yoka biso bien nde tolobaka. Yeba kokokufa. Soki olingi kaka kokufa loba. Ete te naboyi nakufa pardon. Yango moto vraiment azo comprendre biso bien. Ayebela ti. Nzoka bango oyo bakenda ko kale ba convoi ya mbongo. Bon, yebisa biso numero nini oyo eza ya contact ya contact proche esika tokozwa makambo mbala moko. Awa toleki tomona Okezie. Oh, fongolela nga porte wana. Nazoyeba te nani wana. Po bato bazwa mwa mbongo. Bakoma bato ya baudience. Voilà ye wana chez ye apemaka kitoko mais ba secret esika mbongo ya liboma oyo ewuta toyebi. Voilà tobandi bongo troisième saison ya film na biso na bandimbola toujours avec Didier parfait sans défaut sans tache zéro faute ni correction masolo na kati ya glive mpo na plaisir na yo Ah, bango na bango. Awa kutu tobeta commentaire te. Nalobi ya malamu moto na ngai yoka oyo nabetela yo lisolo yoka yoka. Mokili yango liboma o. Baye bazwaka na suka bazwaka ya mingi o. Baye bakenda liboso bakoma te o, po kokende liboso eza kokoma te o. Baye baliaka na suka baliaka ebele o. Okezie yo nde moto babengaka kolo dollar alias kolo euro apesa tala te mm, mosungi ya mokili sauveur de l'humanité oyebi ya moto oyo bakangaka te yeyo bakanga balemba moto aboya boloko me bandeko balandi keba mwana mobali mpo makambo ozolanda boye sirma yo mpo olingi kaka nzela wana kozalaka presse te sino na vie okomona baconsequence baye bakenda mbangu bakutana Bawelela kutu bazanga yango mokili elobaka. Lisolo oyo ezotalisa yo nini? Mbongo eza nzambe te, po misusu bakomisaka mbongo lokola nzambe. Oyebi ke mbongo ezalaka kaka limite na mokili oyo. Makambo ezali oyo ata ba mbongo nyonso ya mokili ozwi yango, makambo mosusu okozwa yango te. Soki oza na pema kati na yo, nayebisa yo, opemaka te mpo oza na mbongo. Mpo baye mpe bakufa bakata bapema batika bambongo ebele. Olala kolamukaka ndeko na nga protection nyonso oza nango na vie na yo euta na mbongo na yo te. Bible elobi boye Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent, mais contentez-vous de ce que vous avez. Car l'Éternel lui-même lui a dit, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai jamais. Wana eza liteya mpo na bato oyo bakanisaka baya na mokili mpo na kokima mbango baluka mbongo. Il est écrit, l'amour de l'argent, c'est la racine de tous les maux. Ceux qui veulent s'enrichir tombent souvent dans la tentation. Oyebi mpo na bolingo ya mbongo, moto akweyaka na tentation mbangu. Mpo Satana akoyaka na malembe ayebisi yo kaka na ozowumela yaka boye. Makila te tangi yo koma na mbongo. Sopa makila onginda. Formule ya mokuse. Ata basaleli biso ba demonstration bandeko toyebi na biso bisika bakosuka. Mpo nzela ya Nzambe soki otiki yango, nzela mosusu okei eza nde Satana. Mpo moto asengeli kaka pona entre lumière na tenebre. Soki aponi Nzambe te, yeba kende koza deja na kati ya Satana. E moto na nsima ekenge yoka arame kaka oyo ya ye na système alokoti yango na système. Voilà uba maka yaya baleki akomi kolela aye na lilita epai bakunda mama na ye e donc na tour na ye mpe abandi matanga Ah bandeko soki lobi lobi totuni ye pe ba mbongo yango ozwi yango lere nini? Po kaka lere yango pe ko akokeyi ozwa ba mbongo mama akufi. Loba bien soki oyebaki na yo kaka ke mutu fo akufa po yo okoma na mbongo. Loba yango kaka bien. Mais na sima tango aye oyebi ke ndenge azolela on dirait kaka ye mwana malamu na famille. E bona makambo ya boye sikoyo toya toya mpe kolela toya mpe kotala moto akufeli mpo bambongo mosusu eyebaka liwa ya bato mosusu. Alobi mama na nga soki nalakisi yo mbongo mama tala nasali mbongo olamuka olamuka ozonga mama ya kolia mbongo mama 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 mbongo yango yo mbongo yango yo mama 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 mbongo yango mama mbongo yango mama mbongo yango yo ayebi na ye mpo ntango apesi mokongo ake koluka bambongo yango na nsima mama akufi mm, suspect Mokolo yango landa mwana mobali azokima mbango e, alo, e, aya kopesa sango liwa te pardon tolembi matanga tolembi matanga. Hey, ekende likambo nini boye kozokima ko eh, c'est quoi le problème? Mama ma toza na ngambo awa akodina wa bayoti koleve ndeko e baleve ndeko na biso e nzambe na ngai nzambe na ngai nzambe oke wapi nzambe otiki biso nzambe tozi eh, nzambe tokolela nani akosala boye moto aye kobikisa biso lelo abungaka na mokili yango boye Mama, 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 tala, kobanga te. Bato nyonso balamuki, batelemi. La police alandi pe ba anti-gang na biso na mboka balobi bakolanda ti na suka. Eh, wana kutu malamu, basala ata bongo ko, baluka se solution ko. Bato bakomi kobunga, yoka ba enlèvement. Sango pamba pamba. Libota oyo toyebi baza na mwana mobali pa nginda. Bapaka oyo toyebi na libota bango batikala batata. Kutu balobi likolo ya baniongo yango toteka mabele. Famille oyo etikali mama akufi susu na sima. Me masolo tala ndenge ebongwanaka. Motuka ya kitoko ba pièces rares wana ba serie ya lelo na lelo batala boye moto azokita na motuka nde nani babanda kokamwa oh, bazoyeba te oyo ye to ye te nzoka uba maka eh, uba maka ah, vraiment oza na bomoi okufa te yo oyebi te ke mama no akufi awa ndenge oye mpe ozobanga te excuse mpe te okundi mama te na nsima akufi oye lelo eh papa malembe oyo eza motuka na ye azokumba moto apamba te na ville oyo kar na ye moko yo olobi nini eh? Bon, ça va. Baye babongi lelo lelo. Bozwi sikoyo privilège. Botelema awa liboso ya moto moto oyo esengeli a se présenter officiellement epai na bino malamu. Bakombo na nga lelo baloba uba amaka wana yango bopesa ngai alias kolo dollar alias kolo euro alias liboka batutela pilipili alias devise ya monde entier alias banque mondiale ya kotelema ozomona awa na motuka na nga bakomi nini ye nde kolo kolo banque mondiale ah, siko problème neza wapi eh? siko ozolela nini ko ubamaka oh ozolela susu mwana mwana kolela te ete eh, te mwana tika kolela te tika nalela parce que mbongo ezotungisa ngai e mbongo yango mokusa ezolandalanda nga kaka ekomi ebele nalembi kotanga nalembi kotanga nalembi kotanga nakima yango ezolanda ngai bon bino mbale boyoka nga malamu bino botekaka mabele ya tata na nga atikela biso na 200 minera bon nazopesa bino sikoyo 1 million de naira cash bon napesi bino 48 heures 2 jours bobima na mabele wana bozongisela nga mabele wana sinon boko regretter reste ya vie na bino mobimba bandeko moto ya mbongo alobaka mingi te baye bazwa balobaka moke bino babola bolobaka ebelebele alobi moke ultimatum 48 heures oyo aza na mato ya koyoka ayoka ye bandeko 1 million de naira bampaka babandi kobundana babandi kobendana yo 200 000 kaka obimisaki bapesi 1 million kozala lokoso te ko nazo suspecte mbongo ndeko na ngai osuspecte mbongo mpo ya nini mbongo eza suspect keba keba mwana mobali oyo ayeka sikoyo awa mbala moko na bamituka na bambongo ebele nalobi mbongo eza ya makila keba papa nalobi tika nalobela yo omoni mbongo oyo eh? Problème na nga kaka moko ezali awa ko na malembe nake na mboto oyo ikongo nazongisa mbongo na ye bongo. Nazwi mabele wana, azongisa na malembe. Soki nazwi yango mpe na ye na mwana mobali awa obamaka, tosilana na malembe. Bon, nake na ngai, nasimba mbongo wana te. Eh, tika, soko boyi tika. Eh, kende na yo. Iyi, boni boye ko? Bakalikile ebele na bambongo oyo, mpo na nini? Otanga milekeli. E, asu likambo nini? Tala na likambo ebandi ko déranger banda kala. Eh, nayebi te soki boremaka yango eh. Obamaka nayebi asimbi mbongo ya kisi ezomonana parce que makambo wana ezosalema ezokamwisa nga. Ah, Obamaka ayebi. Soki bino bokanisi ndenge nini nayebi na nga te. Eh, bakomi kotanga bandoki. Eh, nakamwe bana mibali oyo. Do nyonso kaka mpo mba asala mbongo. Bino nyonso vraiment songi songi ya nini yango awa? Soki eh, yo mpe amaka ndenge oza wana. Ozoloba boye mpo ya nini? Elingi oloba ke non, Nzambe akopambola moto te soki asali mosala na ye. Donc eza kaka ke non, mbongo ya kisi, mbongo ya boye. Yango bino vraiment na mokili oyo. Bondimelaka kaka kisi mbangu mpo ya nini? Botika makelele wana pardon. Kanda na Nzambe ekobeta bino pamba. Ngai nakoloba eh, tala oyo nayebi mbongo na ngai nakofinikaka na makila na Yesu. Tala oyo yanga apesa nakolia makila na Yesu efinika. Bandeko babandi kosuspekte, babandi komituna, yaya azwi mbongo oyo wapi? Abongi mbangu mbangu boye ndenge nini? Nga na kamwe yaya abungi un mois na sima nango mama akufi aya boye mbongo aye nango na kamwe kaka na un mois kosala ba mbongo ndenge wana te eza coïncidence eh? Toloba koboni eh, coïncidence kaka mama kufa ye pe awuti wapi aye tala oyebi makambo ozoloba nga pe na raisonner eh? Mbongo eza ya kisi yaya yebi aloba bien Ba ah yango ba jeune ya lelo penza bakosala kaka nionso mpo na mbongo bakondima pe ko sacrifier un jour makambo oyo ekobima na pwasa verite ekolobama yango bino eh boliaka ba mbongo na ye bolie ba mbongo esili bobandi kosala songi songi na kombo na ye likambo te bino bo continuer oyebi eh, mbala sima koya awa nakolobela ye mm. Nsoka sango ebandi kolobama eh, balobaka mbilinga emataka pamba te, il n'y a pas de fumée sans feu. Babandi koloba eh, yaya abungi, mama akufi, sima bambongo. Ah, toza kaka awa. Ah, bandeko soki ye te nani mosusu? Ba palin ya boye soki ye te nani mosusu? Voilà ndenge ndenge akoma ko classe Touareg kote oyo ba Peugeot ya lelo ba Murano classement ya parking. Oh maître ya mbongo mbongo abangaka yo wumela pur vieux wumela Bato matolo pe bazangaka te. Bandeko bauti mboka baye batuna boye ndako no yango oyo ndako yango oyo mm. Oh pire vieux wumela ah, sauveur de l'humanité mosusu te mokili oyo pe matolo pe kufa ya pasi ya awa bandeko baye ba découvrir sikoyo ke oui Tokomi na yaya oyo akosala lisolo na famille. Tala, oyebi eh, ngai nde naza boye, nazokamwa, yaya abimaki azozonga te. Ti sikoyo tofanda kaka boye, naokamwa o. Ah, sikoyo nini yango kaka esali boye? Donc elingi eloba ke non, makambo azosala eleki ti tosala quelque chose afin que biso pe tozala kidiba eloko ebebela biso awa. Ma, moto mosusu aya kokufa awa nde kaka mama akei malembe ko koloba eloko te mais tosala kaka mbangu. Nalobi ko nga kutu na, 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 nakolamuka butu nyonso minuit nyonso nakolamuka. Oyebi prière na ndobeta na minuit prière wana fo eloba soki eza likambo na Nzambe, Nzambe aloba soki satana asambwa. Nzoka leki ya mwasi sœur en Christ ayebi esika Nzambe na ye azali, ayebi esika kobika na ye ezali. Alobi minuit naza awa, oyo akomeka na kombo na Yesu akomona, amona pe ko. So much money, so much cash. Nke a bụkwa ego. Mbala moko moto akondima mpe na filme na biso azali moto oyo ayebi esika nini delivrance ezali, ayebi esika nini protection na ye ezali. Nzokande na ntango oyo lumière na ténèbre mpe efandaka esika moko te, mpo suka nango verite ekoyebana kaka ke moko azokosa. Bandeko, Nzambe azala mosika te, parce que esika moto azosala makambo oyo, famille bayaka kolia mbongo, me babosanaka ke oyo abatelaka ezalaka Nzambe. Oyebi fi na ye echange bandeko, mbongo ebenda na masumu mosusu okanaka te. Oyebi ke moto na biso ayebaka ba hotel te, ayebaka talo ya chambre ya VIP te. Mbala moko na ekobo ekomi moins cher. Abandi kobima na bana basi oyo bafingaka ye, batiolaka ye, babudaka ye. Mbala oyo bakobude susu te. Bos ah, yango, yango na bia tika nanu ko déjeuner eza eza pamba. Oh chérie, pardon. Koloba te no mbongo epesi yo liboma. Liboma te, banda na banda kosala balaro oyo ko na déjeuner yango kutu nayebi te nzala kutu euta wapi, nzala ekima yango moko. Ah, ozokosela nzala makambo ko, bato ya mbongo ya mokili oyo baliaka te. Ah, bandeko, simba mbongo okoma bogara ba vilain nyonso. Moto babanda koluka azoya kaka te. Yaya na bango abimaki, baleki bazelazela, aza wapi eyebani te, azongaka pe te. Bisika azali biso touti komona ye. E, sœur en Christ alobaki minuit. Minuit ekoleka te. Keba Satana azalaka pe mayele ebele. Eh. Mayele mabe ya Satana ekopesa yo vrai pongi na bandoto ya bien. Oleka na posambela te. E, minuit ebeti eh. Eh, yango nde olamuka te. Tala moto oyo alobaki minuit awa, ye moko akomolala bapongi. Yesu, Yesu Masiya, aa olamusi nga boye pwani boye ko? Ozotuna nga so elakisi nini? Otuna nga yango sikoyo bonde obande koloba tongo deja etani, minuit se elekaki. Sikoyo ozawa lalaka, lotaka, benda bangozi. Eh eh, yango sikoyo yo oza kaka ozolota, donc olali na yo, olali na yo sikoyo. Eh pardon, pardon, oyo makambo kosambela, pardon, oyo eza makambo kolekisa te. Nzambe tata, Nzambe na bomoi, Nzambe na nguya, Nzambe yo nde mobateli oyo akomeka na nkombo na Yesu Masiya asuka mabe. Tala moni ya tala pa Bible ekoyi chapelet kuna, eh ozoganga kaka na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Nzambe o bapesa ye molimo ya pongi moko elengi awa asutuka boye e tongo etani. Ah, seke nguya ya priere erate po Satana pa kolinga te akwesa manduki kaka pamba ndenge wana. Veillez et priez, Bible ezoloba, car l'esprit est bien disposé mais c'est la chair qui est faible. Hey, ok zie atali boye, oh onini ye, ah oyebi ozongi retard lelo, vraiment naza posa nga na tosolola. Ah, likambo nini? S'il te plaît, yaka vanda. Oh, namoni likambo yango eza sérieux. Ah, ah, ah. Ok, navandi ndeko mwasi, olobi nini? Eh, yaya ye oza posa mbongo te? Ok, merci. Nini kaka ko oyebi Angelina moninga na nga? Ah oui, oui, Angelina nazoyeba ye, hein. Alors ndeko nepa mwasi atanga na université wana na Ghana, lokola oketala ya na ye semaine prochaine, nalingi na profiter tokenda ye ensemble, nakende mpe kotala ndeko na ngai, hein. Sikoyo ndeko na ngai na ndoto azobima ya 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 pardon, hein, c'est comme si aza na esengo te sika azali. Oyebi ekozala bien te, banda akenda kotanga ngai nakenda kotala ye te, mais nazomona na bandoto azobelela ngai na bandoto nasunga ye. Yaya pardon, nalingi nakende komona ye, naza na posa opesa nga adresse nakóma na université wana. Onini ye? Namoni oza na souci makasi hein? Bon, à vrai dire hein? Eh, ndenge ozomona Chidioko na kati ya ba ndoto na yo eza parce que ozokanisa mingi. Bon, sikoyo nayebi na nga te ndenge nini makanisi ya ba visite oyo eyeli yo, mais nga na ko verifier nakoyebisa yo comme ça biso mibale tokende komona ye hein, ça va? Bon, c'est parce que omoni hein, soki oke kuna yo moko omona oya kotia so ndeko na bangambu okolakise bamawa okolakise oh, sikoyo soba nini wana eh? Eh? Sikoyo na, na miniti oyo eh? Nayebi ye, tovandi na ye ekole mpe bavisitaka na bango lere nyonso. Olobaki ke yo okende otala ye ou soit okobenga ye, mais suite ata moko nazwaka te. Ok, pesa kasi nimero na telefone. Nasenga, nazwa te. Ndeko na nga, yaya, nalembi na nga makambo yango mpe eleki ndelo. Oprometeki nga ozwila nga mosala, mais ti lelo naza kaka na ndako, nasalaka eloko te. Ok. Bon, olobaki naya na bureau na yo. O okomema nga. Mais na bureau yango mpe esika ezalaka, affaire na yo nayebi te. Yaya, pardon, nabangi na nga makambo eh. Nalembi na ngai. Nzoka ndeko sakenda mbeka yoka ba defense tika ba souci ebele ko yaka oh oh nini mwasi ya pembe oh leki na ngai yo tokoba tokobaliso na moto ya mbongo hein tikoloba ebele boye ko Aza malamu esika akeyi. Na promettre yo que non tokomona ye. Soki na bongami na opesa programme. Donc na minute oyo kobanga eloko te, ça va? Explication toyebi. Ba mbongo na ye nionso aza nango esika ewutaka biso toyebi. Elukaki makila ya leki. Sikoyo osepeli eh? Ah. Mbala moko na nzela totala boye, oh, bana mibali oyo balingi nini? Baweli nini? Totuni bango te, mbala moko kaka babandi bitumba. Oh, nani aza na raison, nani aza na tort? Mbala moko motuka nani wana? Pretre. Eh, malembe malembe. Oh, nini boye ko? C'est quoi le problème? Ah, tala moto oyo. Apesi nga mosala na sala, azofutanga mbongo te. Keba, mbongo nini? Mbongo nini? Eh eh, yo fute combien? 5000 naira. Ah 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 ah. Oh, yanga na bobundi vraiment boye ko? Eh bon sikoyo ozoseka nini oh mais tu explique likambo ndenge eza ti oh oh nasepeli te oh vie ozoseka biso olobi combien 5000 naira ah, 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 ah. Makasi nyonso ya nzoto ebimi likolo ya 5000 naira. Nzambe banda azwa mwa mbongo akoma kotyola bato bakoma na baniongo ba 5000 naira. Loba nanu na misu na nga, loba nanu. Le sauveur de l'humanité, bandela. Kolo mbongo, kolo dollar, kolo euro. Loba devise ya monde entier, ye yango wana, mbongo yango wana. Yo, ya yo yango oyo. Tika ye, baele ye. Mbala moko mboka eningani. Bayaya batimbeli ke non milekeli faut bafuta parce que droit de l'œil ezalaka. Oh, wumela pire vieux, wumela. Oh, mosusu te. Kolombongo, devise ya monde entier. Ah, banque mondiale, banque mondiale. Eh, yobi ke bana mai pe na bana classe, bana mboka babandi kolanda. Asopi bango mbongo lokola mbula ya mbongo ezobeta. Bato boye bazalaka famille na bango moko bandako etengama ndeti ekweya sikoyo. Ba famille na bango bato ya nzala kutu bayebaka te soki bakolia mokolo nini. Bato boye bazalaka ndenge wana. Aleki nzela. Eh, landa masolo yango na ntango moke vraiment boye moto asali bambongo ebele boye mais na, na mokili oyo vraiment moto oyo apesi nga mbongo mpenza nasomba jeep. Ah, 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 mais vraiment yango vraiment ozosala nga ba jeto nini ko tikoloba boye ko eh oyo eza ba jeto nini oh kaka ndenge wana ozoloba kaka keno asombeli yo nini asombeli yo range eza kaka kosakana yango te. Oyebi na minute oko ye azoyeba ke non, biso tozosala ba importation ba car cher. Yango nalingi sikoyo approuve biso to nini? Zela Udo, oyebi makambo na oyoka. Est-ce que oyebi ke nayokaki ete cet enfoiré, oyebi ke azalaki na kati ya balabala kuna, akaboli bambongo, moto nyonso na moleki nzela azwaka mbongo mokolo wana? Oyebi, à vrai dire, kutu eloko ya grave ngai nakoki kosupporter te. Oyebi, azoprouve biso ke ye mpe akomi na l'art. Qu'est-ce qui se passe? Oh, mais alobaki kaka kopesa nga cadeau, kuta asombela nga motuka. Yango baje to nini? Mwana yonso bango na baje oyo, ndenge nini, ndenge nini na mokili oyo vraiment obamaka akezwa bambongo ya marke wana ebandi ndenge nini? Calcul nini wana? Udo, tala, soki eza oyo mpenza nga nazokanisa, oyebi ke eza grave. Soki na baniveau oyo oyo biso tozokanisa, soki eza boye, ngai nazokanisa ngai okezie moto oyo nakabola bambongo, me na baniveau wana nayoki ke masolo na ngai ekomi moke. Soki fo tolandela, zela na makambo yango bozoloba kondo ye, bozoloba yango kaka ndenge wana, me nazoyebisa bino, bobosana très bien. Eza na bato basalaka bambongo na bango, mais vérité eza kaka ke Obama aza moninga na biso. Sikoyo asali balare na ye, biso nyonso tokomoloba sikoyo langage moko. Sikoyo tokobanda olia, tomelaka mpe esika moko. Ah, mais avec le temps, zela, Obamaka akobunga na ye mpe nsima nango akobanda oyeba kaka keno biso toza banka bambiaka na makambo alare. Babandi kovandela nkombo na ye, asali mpe succès ntina minoko ya bamaster. Ye wana mama, ah, bozolela mpo na nini? Mwana nga mobali aza na hôpital, badocteur balobi avant na batraite ye fo 20 000 naira, soki te bakotraite ye te. Docteur wana aza zoba mpenza, amotema mabe boye pwani, eh, nde nini yango boye 20 000? Oh, fia moto ekokani na 20 000. Bon, oyebi ya mama na nga, kolela te. Bon, ça va, pakosa mai na miso soko omoni ngai, parce que omoni sauveur de l'humanité. Ozo comprendre, eh? Alors nde na nakuta na yo boye, nazosala ete mwana na yo azwa batraitement na ye pabika. Akomi kosunga n'importe qui na boye, bato bakopesa bakombo bien na quartier. Napesi yo 200 000 naira, yo zwa 20 000, pesa na ndoki wana ya docteur, yebisa ye mbala suka sa mosani malamu. Oyoki ngai boye papa? Nayoki bamama bandela sikoyo kolo dollar, kolo euro, Banque mondiale, kolo devise. Akomi kopesa bato nkombo babengaka ye. Tala mama oyo, mbala moko alobi e Nzambe ayoki mabondeli na ngai ye kaka na nzela na lokoti yango. Bandeko na ye bango yeyo. Ah, pasteur, bonjour. Akachuku, ah, kutu tozwa na ndako na yo. Ah bon, boyei malamu. Ah, réellement, ntango na bandaki kose préparer mpo na bima awa, nazwaki révélation ke na okutana na bino. Bon, mpo nalongola bino na badoute, boyeba eza te ke non, moto oyo nyonso akosala mbongo akeka akosala mbongo akisi. Eza bongo te. Na nkombo na Nzambe, yeba ete Nzambe nde moto akoki kopambola moto ya solo, mpe lipamboli na ye ezalaka na mawa te na nsima na yango. Oyebi, na Psaume 24 verset 1, Bible elobi boye: "À l'Éternel la terre et ce qu'il renferme, le monde et ce qu'il habite." Bandeko na ngai, Nzambe akopambola bino. Tolanda jeune homme, zala libre, sola bien, hein? Kozala paniqué te, bandela makambo. Olobi omoni moto oyo, moto na ngai aza na pangi moto akati, mais depuis plus de 25 ans tozalaka bamasta. Zala libre, beta lisolo. Bon, nasungo na nini? Eh, boss, eza na terrain moko boye bazoteka, fo nayela bino marché wana. Ah, ah, ah. Olobi ke non, ah, terrain wana eza kota ya wenze. Ah, non, non, kota nzela wana. Bon, mokolo terrain azoteka yango, yango na nalingi kokotisa bino kopa yango. Eh, baoteka mabele wana sikoyo, eh, combien balobi? O 25 millions. Ah, bateki yango na 25 millions de naira. Bakope na bango ekomaka boye yango. Tika bajeko. Eh. Ah, 25 millions. Ah. Te, tika nga nakoma place wana. Jeune homme, kombo no nani? Ifani. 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 Oyebi osi privilège ovanda fara fara na Obamaka. Babenga ye alias Kolo devise alias monnaie internationale. Oyebi na minutes oyo libako bazwa yango deux fois te. Bon ya liboso naloba ke nakopambola vie na yo na 1 million de naira ya bolafa. Nalobi hein. Comme ça yo ngai na yo toloba sikoyo na frequence moko. Eh makaba solo nazondima te. Ya mibale olobi ke non mabele yango combien 25 millions. Ah 25 millions. Bon ngai nakopesa yango cash nde nazosomba yango. Mais seulement soki ngai na tosoli kitoko pe na suka nango tosoli pe kitoko sans que tobendana nakopambola susu vie na yo na 2 millions de naira. Ah nalobaki ye nzambe o oyo eza libaku mpe na privilège ya kokutana na moto ya boye. Alors mabele wana eza mpenza ya bien, eza ya bien, ya bien mpenza ko o ça va toyokani kasi Udo hein, kobanga na yo te masta na ngai, mabele na ngai eza mpe mabele na yo, mbongo na ngai eza mbongo na yo, moto kopanike te eh! Nani alobaka boye? Oyo eza erreur te azoloba. Nayo kote. Elobi eza na montant te ya mbongo yo kopesa nga sikoyo. Oyo ekosala ki nga nazongiselo mabele wana. Longola makanisi wana. Olingi oloba na nga nini ke non mwana ya ndeko na yo sikoyo akomi na bambongo ebele ebele alinga na banga na panike. Ndeko na ngai Tala, nalingi na nga te biso tozwa su problème awa likolo ya mabele wana. Kanisa, nalobelaka yo kala, soki mwana mobali oyo asali mbongo na ye, nakomema epai na yo mpe nazongela mabele na biso. Sikoyo naza na mbongo. Sikoyo naye epai na yo, na ndako na yo, ozalaki te. Mwasi na nga alobelaki ngai ke wi oya koluka nga. Kasi, tala, kotia susu makolo na mabele wana te. Soki oyebi nga malamu, oyebi eloko ekoyela yo. Keba! Obosani ke na bafere na ngai ekomamaka ke soki sofuti on ne rembourse pas, bazongisaka mbongo te oyo ekoti na, na libenga. Papa oyo nalobi nakotelemela yo, nakoboya makambo olobi, otelemela nga. Oboyi boye, oboyi makambo na nga, oboyi oyo nalobi, nazozela yo. Ikoku, nalobi zela, soki olingi oboma ngai, boma ngai. Batata oyo bazowela nini? Batekaka mabele, sikoyo balingi bazongela mabele. Mbongo eza nango mpe ebele. Moto alobi awa si nasombi, boma masolo yango, naboyi kozongela masolo ya mabele nasomba. Okezi eloba nanu. Obamaka oyebi ke atiolinga atiolinga na ndenge moke te. Oyebi ke Obamaka asombi mabele ya 25 millions de naira. Oyebi ke ngai na bandaki ko souffrir ba calcul ya pasi banda kala nasomba yango. Oyebi ke na minutes oyo na masolo kaka nti tovandi mbala moko asigne mpe azosomba yango. Azo depenser mbongo ndeti kaka nguba ndeti manioko. Oyebi ke ezolekela ngai mazala ngai. Ok ze tokoka te faut tosala eloko moko awa bon na pose question loka moninga na nga zala sincère ok ze bon eloko nini okanisi nga mpenza na vie na nga nasalaka cope na nga ezalaka nini bon importation exportation ya ba eh ok ze osanga ba jeto nini ok ze loba nanu bien kokomi ba jeto nini nga asalaka importation ya eloko nini na import eh, eh, na exportaka eloko nini mbongo na nga na bandi na balok ti na bandi kosala bakopa pamba pamba okezi bosana oyebi naza importateur te nakotisaka eloko te na mboka oyo yoka oyebi ba, na bamillion ya vie na ngai nazwi yango na ba enlèvement ya bato babungaka na enleva bato babunga mpe naza mpenza professionnel na makambo yango mpe nayebi eh, moto oyo bambongo azolobela nayebi na ngai te soki asali cope nini ubamaka wi moto asimbi mosika mm. udo mas, masala ngai azala chepo. Omoni ya oyebi ozo pose nga question moko awa soki nayebi nini osalaka yo na vie na yo oyebi sikoyo eloko ngai asalaka na vie na nga oyebi esengelaki na sacrifier leki na nga mwasi mpo nazala oyo naza lelo oyebi yango mais jusque là nano nazwi te ata katikati te ya bakalkile ya moto azosala e eh, bandeko bazofandela moninga ko nzoka nde ekomi matière de réflexion batala ndenge nini moto oyo azosala balar adouble biso totikali nsima Bato babanda obetele maboko, babeta lisolo na ye. Okezie wana ntango bazalaki bato ya mpiaka, masolo ya kala ezongi. Ah, masala nga ti ozolala boye ti lelo nini ko? Oyebi tobima te presque 9 heures. Oh, solution eza te mpo na journée. Ah, moto na ngai Isaac Tchepoko banda ntongo bimi na yo te ozoluka sikoyo nini basala yo nyonso awa bango wana bato ya mpiaka na se rappele kutu eh? Sikoyo okende na village lelo udo tala tika nano napema babulu wana eza nano te sikoyo donc sikoyo donc olingi oloba na ngai kende olobi na butu oliaki to bando rapele ngai nde sikoyo nazo pose yo question mosusu naotuna soki okei kaka na village ah naotala kaka moto na ngai Bon ça va ndenge olobi. Alors que n'epoque wana bazozwa ata solution na bilei te. Na tango moke bakomi bato ya bambongo. Bakomi ko raisonner le passé. Mokolo yango visite ye ayambi mpe wa motema wa mabanzo. Bon, omoni ndenge eza boye? Nazwi kaka oyo napesa yo. Ah, tika oloba boye ko. Ah, ba bolingo yango ebandaki kofuta bango kala nzoka babanda kobika na nzela ba chéri na bango. Eh, tala fona bomba ngo po moto oyo soki akoti azalaka miso pai pai. Ah, tuka momi na nga fozala kaka. Tala, tala. Naza posa eloko wana te sikoyo, pardon. E, e, nga mpe nasepeli te nalembi condition oyo oza nango ti wapi baparent na nga bazotia nga pression oyebi eh? sikoyo bazoluka bayeba ndenge nini nabalaka te parce que mibali yango nyonso nazwaka balobaka makambo basalaka te nakokontinue na nga mpe susu te kozelaka kozelaka o oh non ozala oh, na espoir zala na patience ti wapi pardon ekozala nango boye te pardon nalobi eh yoka te yoka te ah, yoka te yoka ah, petit na nga yoka te ah, petit na nga boye te petit yoka petit na nga pamela ah, petit na nga lobi ekozala malamu petit poisson deviendra grand petit poisson deviendra grand petit na ngai ah, kotia nga pointe na vie petit na nga lobi ekozala nango boye te oyoki banzele mosusu babwakisa ye kaka mpo na mpiaka Lisolo tolanda. Na famille toyebi ba ndeko na ye oyo ya basi. Voilà, na ntango na ntango mama aza kobela, moto akopesa solution aza te. Bango nyonso bato ya mpiaka na mpiaka. Chidio, Chidiogo. Ah, yaya. Mama, ntango aye amoni situation critique. Mama nde nini sante boye ko? Mais esengelaki na ya mbangu ntango nayoki sango yango mais natuna ndenge nini ko? Ah yaya lokola kaka oye merci mingi. Okezie tala lere ozoya eh? Oyebaki ke non mama alinga kufa na maladi awa okoye te kala wana olingi sikoyo nasala nini kopesa nga kanda te parce que oyebi makambo nasali te mpo nakoma wa oyebi te oyo nazomona ti naza boye yo ozwa charge ya famille oyo obimisaka mbongo awa yo kosala quelque chose awa mpo na osunga mama yo obimisa mbongo awa ayaya ekoki nango esili nango ah yo mpe ndeko tika ye nanu ko oyebi eloko ekangaki ye te tika ye aza na baraison te akasi akosala nani akosala nani abetanga sikoyo tolobela ye te mpo ya nini ko sikoyo yo na ville kuna osala eloko te mpo na biso eh, bandeko na kuna bamasa na kuna basalaka makambo na bafamille na bango ti boloba ebele te ko pardon matata te pardon bana ngai eh bolukela ngai mbongo nakende hôpital eh mama malembe mama. Est-ce que bobandi opesi bakisi? Eh, tobanda kosomba kaka bakisi na mwa mbongo ezalaki awa. Ngai na Oninie, oyo tomekaki kosala, tozwi yango tosombeli ye kisi. Tala bato ya mpiaka na ntango wana, maladi esilisi bango mayele. Ah, yango eloko nini nasali te kuna na place nawuti mbongo oyo pasi. Kasi lukela biso solution ko. Yaka na mboka awa tosala bilanga tosala mbongo. Baninga no pe bazosala awa bazosala pe ba mbongo na bango. Eh, bato bazoseka biso, biso tozala mbongo te. Siko yo oza ya na biso ozosala eloko te. Ah, malembe ko. Yo pe na oninie mwana lobi lobi awa. Leki okomi kolobela nga. Ofungoli monoko, nga nasambwa, ngai okezie nasambola monoko na yo. Ozobanga te eh? Oyo bamasa na na batango oyo bazobota bana na mandako ya mabala. Yo mpe bota mwana azala mpe moto akosunga biso awa. Boniko oninie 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 tala Chidiogo. C'est comme si eh, bato bino bato oyo kisi bopesi mama ezosimba ye te eh? Ah, kasi luka solution okezie yo ozoluka nani babenga yo sikoyo luka mbongo tomemi na hôpital oloyoloba ebele ebele awa baseki biso mbongo kuta topesi te so yo mpo ye ozoloba kaka ebele ebele awa malembe ko yaya yaya malembe te tika yo yaya kanda te yaya sikoyo yango mama ah ah na miso mama na bokomi koswana na kobunda mama tala obiki kaka mpo na mama ya obiki obiki bon tala eza verité o tala toluki eh, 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 toki hôpital docteur alobi avant simba mama 2000 naira oyo nyonso tozalaki nango topesi kutu nazali kutu na boule nateka ata motuka oyo tata tika tozwa mbongo topesa docteur asoigne mama ah bon boke kokopere moto aya kosombela ngai héritage na ngai bino bozoyeba te eh? oyo eloko père atika héritage na ngai boteka ah, bon ça va nakanisi ah zela nanu namoni mwa 10 000 ekomona nawa bobanga te bobanga te tolukela yango solution kaka nalobi yo na ngai tala oyo alanda biso te abandi kobule ebele ayaki mboka kotala mama mama pasi pene liwa mbongo ezozanga solution eza te mpo na hopital asuki kaka wana likolo ya motuka ekufa azobeta tolo heritage tata atika atika epave wana yango totalelaka ye mwana mobali asuki mayele nyonso esili baleki batyola quartier bapesa kombo amileli na bampiaka nyonso ya bomoi na ye. O bandeko, voilà moto ya mpiaka soki kaka afandi kimia keba zuwa emataka po azobule na gauche bazokalinga na droite bazo kalinga bango lelo balali nzala okokoma kobule ebele pamba. Voilà butu ya ba reflexion makanisi ebele ebele. Na butu wana akangi bisaka oh! Akimi kombo ya depense Kopo yango kope nini alingi asala na butu boye? Leki abimi a console ye alobi yo leki kobanga te nayebi nazosala nyonso yo mpo kozonga classe petit na ngai bozala motema kokita presse te. Oyebi moto apiaka maloba ezalaka ebele asukali awa na ba promesse ya milayi mpe payi mais suka nango lobi promesse ekokoma lokuta. Ekotikala kaka masolo oh kuta prometaki. Baza kolela nani akopesa solution mama kutu pasi na hopital maladi ezozwa solution te abima butu butu po soki tongo ekomi awa bakosenga mbongo ya tongo ya dejeuner abima butu butu benda atie poids nalobelaki yo makambo liboso kasi onegligeaki yango makasi O preferaki ngai napesaka yo mbisi au lieu natalisa yo ndenge nini okoki koloba ba mbisi na ebale. Noko azolobela mwanakazi na ye. Sincèrement oncle, nga si nalembi. Oyebi nalembi makasi kolia kaka ba mbisi oyo bazopesa ngai. Nalembi oncle. Oyebi soki nakovivre kaka mpo nasenga bato ba mbisi naza moto ya pasi. Nalingi nga moko nakende koloba mbisi na ebale. Nalingi natika histoire oyo na nsima. Yango nalingi naye na ville nayekola nayeba ndenge nini nakosala mbongo. Très bien. Na butu ya lelo okoyeba soki makambo oyo osalaki yango banda kala vraiment oyebi ke na batango nde okomi mosika nde na ntango osi okomi mopao mama na yo alingaka azala mpe maladi te ti anyokamaka molai boye likambo te oza na chance parce que naza kaka na posa nasunga yo merci mingi oncle merci merci oncle merci kasi eza na eloko fo yeba Oyebi na tango ozoluka eloko, eloko bazwaka na vie esengaka sacrifice, esengaka kozala na patience, esengaka koyeba ke nzela ya kembo bakenda yango na malembe te. Yoka ba evangile mwana na ngai. Yeba soki ondimi vraiment ozwa decision na kopesa yo malakisi nzela pe okomona ndenge oko changer. Boye eza eza boye oncle. Ah bandeko na mboka toyebi doléance ezali awa. Mbala moko mokolo yango tala moto a changer. Moto abanda koya na makolo to na wewa. Aye na eloko ya makasi. Landa histoire. Na tango moke aye kozonga na formule mosusu aye kaka mbala moko wapi mama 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 aza wapi? Okezie pretre, okezie moto ya masolo, okezie moto oyo ayebi kotanga dollar ebandeli kisu kino suka. Nani yango akoloba liboso ya okezie? Oyo alingi atia tembe aya komona demonstration. Ye na ye kaka akomi na mbongo mokolo ya liboso alingi kaka bato ba vivre akomi na mbongo aye na mboka. Mokili mobimba fo bayoka akomi kobelela bobangaka okezie bokobanga ye lisusu. Oh, oyebi ke ndeko na ye mwasi oyo nini ye aza kutu azolenga ye te azozwa ye kutu te nalobi ebenga mama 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 aza piko o oh. nazo besi obenga mama tosepela sepela ozoloba te oyo oh, yaya ozotuna mama mama asi akufaki mama aza te mama akufaki ah boye boni boye kotika oloba boye ko mama aza wapi mama ayoki sango yoka basambla nzoka moto ya mbongo ayebi soki abungaki batango oyo nyonso ayeka mbala moko na bambongo ebele ti mama akufi bandeko to comprendre ba formule sikoyo mama na ngai azalaki na pasi awa nasali nyonso na ye sikoyo mpo mama asepela mbongo nyonso oyo mama akolia yango te sikoyo mpo na nini o mama falo lamuka olia nano ata ndambo mama mama lamuka mama na ye na bambongo mama mama falo ozala awa mama osepela ah yongo makela nini boye oyeli bato ako mama azalaki awa osalaki nini Eh, otiki mama akufa sikoyo obandi kolela? Mama akufi. Boye nde masolo yango ebandaki, ezalaki boye nzoka aye mpe na ba semblant ya mwana malamu, aye mpe atangisi mai na miso, aleli mama na ye. Mokolo yango tala kote oyo uba amaka na leki na ye. Ah yaya ngai nazo koka su te. Sikoyo lipa nguba lobi lipa nguba tolalaka nango tolamukaka nango. Sikoyo yango ozo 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 raisonner te tosuka wapi ko? Yo libomezi yo. Eh? Okumisa Nzambe te lokola ozwi lipa na nguba. Petit na ngai ba oyo basaleli yango ba prière nano basimbi yango te. Tika nayebisa yo. Oyebi pasi ya mbongo te petit na ngai, koloba te ko discuter te. D'ailleurs obimisi pe lara awa te. Soki olia yango pe te, petit tika na yo. Sundola yango wana omona nde bato bakowelela yango awa. Ah. Yaya na ngai, sengeli oluka balar ovivre mpenza bien. Bango wana seri wana bato ya mpiaka. Moto moko akoti na lopango na motuka ya talo wana, ubamaka moto ya nzala atala boye lokolo ekiti, bazo découvrir Okezie aye na ba formule ya bato ya mbongo, bato oyo si bazwi oyo nani o tala arche ndenge echangeaka na etaleli ezo change, akomi sikoyo na elobeli ya bato ya mbongo. I tikoloba boye ko oyo ye te, oh nazo naondima te, oyo bandoto to nini? Uba ozolota te, o moto na ngai, o uba maka, tala masolo ndenge ezokende, la vie change. Oyo Okezie, Banque mondiale, Okezie kolo devise, Okezie moto ayebi euro ebandeli kino suka. Bango bazotala e Okezie ebandi ndenge nini? Nini osali ko Okezie? Lobela biso ko, fongola ba mastats nalobela yo. Okezie oyebi mokolo yango banzele nyonso bakomi ya ye, mokili nyonso bakomi kobetele masolo ya bien, babambi ye bakomba kitoko, babandi kotandela ye maputa na nzela. Oyebi ke bakrake vi mwana mobali akomi nango. Bino bozomeka ngai, bozomeka ngai, bozoyeba te. Okezie ba demonstration, bozoyeba nga ndambwa balobi apesa atala te fula ngenge. Oyebi ke bato nyonso bakomi kolanda, bato nyonso bakomi kolokota. Asali oyo akoka kosala. Okezie alobi formule oyo boyebi yango te. Ah, ah, ah. Donc masolongo ebandaka boye. Ah, mbala oyo tocomprendre mpenza. Oyebi ke moto auti okufela mama eh? Kaka sikoyo nakokufela mama na batapage panza balar, moto nyonso aya lokota lokota tonda mbongo. Ngai Banque mondiale nakaukaka te. Awa bandeko tomoni parcours ya mwana mobali ndenge awuta. Bato bamonaka masolo yango bango yeyo. Na ntango wana Obamaka moto ya nzala, moto ya bampiaka. Wana bato babonga liboso balobi biso toa ba leader, tozolakisa nde nzela. Ah, sûrement moto moko alinga bongola motema, tozela. Quatrième partie elobela biso. Mbongo keba ekomisa yo liboma te. À suivre prochainement.